Oyo bazalaka na collègue non musicien qui est présent, Werrason, que je salue. Natindaka ake dame kuna. Nga natindaka ye. Ngai. Epano moko adame take dame epa. Mampata mpo mampata lamba danger, nga mpe na dame asheye. Nalia mboloko kuna, nalia na pondu, tolia, tozalaka biso 3 na papi Vula. Azalaka Wera dunda fort, on a compreneka po chez Wera dunda fort, on a compreneka po chez omoni oyebi eza esi mabe. Donc yo mpo na yo Wenge beta arrivé. Ndenge ozela tosisa, tozoya oyo Wenge. Donc ye mpo na ye bayilo kaka nga mo mutu nandima ye, bato mosusu classement kozala bongo. Kanisi bayilo alata gilet ya pamba, agile kaka na mokadi boye ake re alata gilet na mokadi. Te Wenge ata moko Wenge otie te. Te, soki ezaki enlevé de rideau na concert wana, bazala ye solo ya producteur. Soki andimi enlevé de rideau, te, soki producteur abi tozala mpe na levé de rideau, nde oyebisinga. Nde ozwi Wenge. Esani. Nalobi. JB mpe l'arrivée de rideau ya Papa Griffe, Werrason l'arrivée de rideau ya Papa Griffe. Bato nga akotikela ndule esho bango. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Là, vous avez compris. Papa Griffe avec lui, c'est toujours comme ça. Nous avons des comme ça, c'est-à-dire la vérité. Ça n'engage que toi. Ça n'engage la population. Non, moi je ça engage la population. Oh, ça là, moi Congo mobimba. Grand-père Palobaka te. Voilà. Bon chanteur. Moto ayemba Michael Jackson afandi na Afrique du Sud azotala ye. Ezaka bosi. Merci. Troisième nani? Troisième. Te. Nadi ebayi lokoto grand-père koto todi évidente. Ah, la ye. Nakasa ye moko otanga te la lwa te la musique. Te. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Nasali mabe. Non, ça va. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui entre Papa Griffe et Kindingu Kwaza? Moto azalaka na yo, nous avons des preuves. Et puis quand otambola azolanda, azoyemba na nsima na yo. Voilà. Oyebi histoire. Akenda kotala mare na wesi, azolata, amonaka ba ya mare buli kaka boka mare. Te, mamo ya boti oke emona nzoto na ye. Kisi esengi ndenge. Nana kisi te, vérité oyo tolinga toyoka. Vérité yango wana, vérité yango wana nakokosa te. Nga nakolinga te olia famille na yo. Mpona nga, je parle de musée Kindingu. Projet eza yanga, bato basepeli na nga nde nalataki etekama na avion na journal moko ezalaka nango. Alors il était question tokende 10, bango batie 5. Bango na voyage wana, Zakari azala na makambo wana te. Comprendre, tozoloba vérité. Nasinquiéta na mort na nga te. Talaka choix na nga, nalinga nakufa na balle, mais na podium pa nalati eleka bato sur scène. Mpo nga liwa na nga mpena Papa Griffe, je le dis sincèrement, nalinga ezala ndenge wana mpo nayebaki barenga. Toza nde awa, Viron Nzambi Nkumu, Africa TV, monde entier bolanda. Voilà, bonjour, bonsoir, soyez les bienvenus partout au monde. Comme je l'ai dit, actualité nous oblige d'être là. S'il y a quelque chose à dire, voilà votre émission 100% Star qui se présente par votre frère Dieu merci Mbadinga. Et en tout cas, on a ebele. Comme je l'ai dit, actualité nous oblige d'être là. S'il y a quelque chose à dire, nous avons équipe mobimba. Il y a 100% Star, tozalaka. Merci à Gino Massam pour les réalisateurs pas comme les autres. Et à notre sponsor officiel, lui c'est Fabrice Kitanvu, Parking Abadjogo de pas Fruit il est avec nous. Merci pour la considération. Et pourquoi pas à Kano Luba qui est statue de la liberté depuis États-Unis d'Amérique, président à Buffalo, et à Poupette la Française. Comme je l'ai dit, actualité nous oblige d'être avec lui aujourd'hui. Artiste, musicien, sapeur, producteur. En tout cas, il a plusieurs noms. Dans cette émission, on est honoré de recevoir, comme je viens de le dire, lui c'est Papa Griffe. Après koutaka Amérique, mboka bakano lubaki na États-Unis wana, lelo Dieu merci Mbadinga aza ne tosolole mpe po alobi banyama bakoti tuna makambo toko internet eyindi ye na mwana na ye. C'est papa koswana na mwana, papa koloba na mwana. Voilà, comme je viens de le dire, il est là, lui c'est Papa Griffe, vous voyez déjà. Merci à Juno Massan pour cette image. Entrée na ye déjà, vous sentir que un bon sapeur, un bon producteur, comme je l'ai dit, un bon chanteur aussi, mais piara chanteur ou azalaka musicien. Il y a beaucoup de gens qui nous suivent partout au monde, bamoni Papa Griffe pour la première fois. On dit toujours, vraiment ezalaka Papa Griffe, eza kombo oyo biso toyebeli atake sapeur. Non, Papa Griffe eza kombo oyo ezalaka le nom le plus proche de la sape. Voilà. Donc je réponds au nom de Papa Griffe Longanzi Lekambulangandu, voyant savant de la sape, magistrat suprême de la sape, le descendant du roi Salomon, le successeur de Nganche Stervos Niankos, la voix de la sape, porte-parole de Jésus-Christ, évangéliste de l'art d'habillement, missionnaire de la sape, initiateur de la dite. Journée mondiale de la sape, bref sapeur d'État, collègue ya ba chef de l'État sur le plan d'État civil. Napesi mpe ba homologue na nga mbote, Fatshi na Congo, ya Denis na Vule Mvule, Joe Biden, bon, bato tout kaka. Donc couturier, styliste, modeliste, coordonné de la République, collègue na nga ya makambo mikoto malgré aza petit na boulot, wana nde eza Jimmy Wesson, yango mona abeti yo sikoyo ya Lyon nango. Donc zwa na seti mpo ezala te ke nini, donc oyo mpenza Lyon, donc na kote ya ndule, donc mwana mai nayebisaka ekeba petit wana ofente o soki oyoka, kasi nayebisaka ye petit wana azofente ete petit wana nini, Copperfield, nayebisaka Jackson, non, Copperfield, nayebisaka Jackson keba, petit wana aye na bafaux jeu, po ifalaki tobeta na ye feat ntango père na yaki. Obetaka na Michael? Na Michael. En tant que nani, basapeur mpe bachanteur? Bonga na maçon. Evi ozala na bacritère. Kasi en tant que chanteur, en tant que nduliste te, non, na niveau na nga nabeti forme kaka mpona eza figuré mpa moto nga aleke na oyemba, ye aza kos'appuyer na quoi, nga s'appuyer naturellement. Non, mais père na yaka yebi te, ntango père na yaka. Oyo bazalaka na collègue non musicien qui est présent, Werrason, que je salue. Natindaka yaka edame kuna. Nga natindaka ye? Ngai. Epano moko adame taki edame pa. Mampata, mpo mampata lamba danger, nga mpe na dama chez lambela mwana mai. Ozo comprendre? Donc alamba danger. Jour nalia mboloko kuna, nalia na pondu, tolia, tozalaka biso 3 na Papi Mvula, azalaka Wera dunda fort, on a comprenait kaka po chez de la forêt osala blague te. Voilà, on doit revenir au début. Toyoki yo ndenge oti oloba awa, ami na bachef de l'État, mais bato otangi awa, président Félix aza président de la République démocratique du Congo, comme président Sassou Nguesso aza président ya Congo Brazzaville. Yo ozala ami na bango ndenge? Non, aza président République de la Sapt. D'ailleurs na pouvoir na bandi avant bango, nommé par ngam. Oh, na bien Kabila le père na anomaka ye, Kabila fils na anomaka ye. Sikoyo nga banome nga mpo ani? Bango mpe baza na pouvoir anome nga te. Toza bango génération moko, époque na ye na troisième génération. Et puis nga banda kobagarese bavieux wana, bango balingaka nakota na karo wana te, nakota yango par force, excès de forme, excès des activités, excès de molimo. Bacomprendre te, bopusana eti opavanda comprendre. Bavieux badaya bahommage na bango na bagara boule, donc tomonana kaka yango. Moi nalasaki appel, babombelanga mpe mwa place quelque part côté bango bazali croisé, mais suka yango finalité fona daeti. Oyo olobaka 100, ntango oloba babombelo. Bongo 45 etikali naa déjà na 55 ans, 45 eza trop, eza trop te, kolala kolamuka kaka. Somba daya mabele na yo. Kosomba ndeni? Esomba na cimetière nde bamosusu basombasomba. Nga biloko wana kipa yango te. Nga ata bakobwaka nga na ebale, ata na fulu bakunda, mpo na oyeba na nga rien. Omoni, ntango tobotamaka toyebaka rien, nde mo mpe jour mpe todayaka toyebaka place tokendaka te. Nasinquiétaka na mort na nga te, talaka choix na nga, nalingaka nakufa na balle, mais na podium pa nalatoleka bato sur scène. Mpo nga liwa na nga mpena papa griffe, je le dis sincèrement, nalinga ezala ndenge wana mpo nayebaka barenga. Mpo bacollègue na yo? Mpo bajaloux batindi bato ti bo bare eti alekisi mpe. Lelo oyo na habillement, collègue ya papa griffe ezala nani? Et donc on peut dire quoi, non seulement collègue, mais rêve na yo ozalaka, olingaki ozala lokwa nani lelo na sala? Non, nalingaka nazalaka nde nazali. Te, lelo mpo koma sape, eza na moto oyo otala keno? Natalaka baniarcos, natalaka bapapa Wemba, natalaka baemenea, natalaka bavieux na biso te. Motu moko ezalaka Niarcos, motu moko ezalaka Niarcos. Bon, na nzembo lelo oza pas artiste musicien, ya des gens babanda avant yo oyo oza otala, lui c'est un bon chanteur, c'est un bon arrangeur, c'est un grand formateur, eza neti na? Kaka clique wana, clique wana kaka. Ka Papa Wemba? Papa Wemba, Emeneya, Niarcos. Mutu moko? Mutu moko ya Niarcos. Nyonso kaka ye? Te, nayebisa, Niarcos nde mélancolique ya bango nyonso. Ye moto alakisa bango forme, ye mpe moto ayembi banzembo baforme badernier coup de sifflet. Sikoyo na okende mpa na ye, comprendre? Lelo ntango otala lelo Congo, tolobela mpe sape ekóma na journée oyo toyebiki le 10 février. So même oza sapeur te, tant ka olataka elamba, il faut raisonner, il faut nakende cimetière ya Gombe oyo ezalaka place oyo. Bazalaki etika bandeko na biso. Faut si sa phrase no bien, na ata soko oyebi histoire. Non, je dois revenir. Je dois revenir. Si c'est histoire. Lelo oyo, si nous parlons de la SAP, le 10 février, biso soyebi tokende na cimetière ya Gombe. Mutu oyo apesa biso date wana, atia biso na mutu ke jour oyo to retenir yango mpo na biso basapeur, mpo même chef de l'État, même mutu nyonso alataka sape, il est là avec nous, qui s'appelle Papa Griff. Grâce à lui et, oh, voilà, ozala Dieu merci Mbadinga, biso atobomba. C'est un professionnel, ayebi boulot. Voilà, on comprend. Donc ayebi pena mosala na ye, aza journaliste oyo balobaka ba journaliste investigation. Voilà. Merci. Et on a informé. Voilà, lelo oyo idée wana na Papa Griff, si nous parlons le 10 février, nini esala opona date wana et idée wana euta wana? Ezalaka deux choses. Ezalaka bien date oyo nga nabotama na créé yango, mais date ya Niarcos emenasaki pensée ya oyo nga nabotama. Voilà, donc ezalaki mpona kokanisa ye. Mpona kokanisa ye, lelo oyo mpe tikala yo okanisaka ye atanke sape, mais ezwa ampleur oyo ekoma kodéplacer mais bamindele bauti continent mosusu. Le 10 février wana baye Congo, okoma kobenga mpe ya Congo Brazzaville, obengi ya partout. Bocomprendre place tosala émission, okokutana biso président. Voilà, bamituka ezoleka lelo oyo ekomosala ndenge kotala babato mosusu bauta bato mosusu e bazoya bazorespecter date oyo otya ekoma ekokufaka mpe te, on se le dit. Etika libela edécourage yanga kaka po gouvernement na biso, ministère ya culture, eyebaka kobénéficie na bapensée culturelle te. Normalement eza journée moko oyo efalaki ministère ya culture atia bamoyen, adispose bamoyen pour ke baaccompagnaka journée wana. C'est-à-dire yango sikoyo moi nakomomema yango na niveau ya festival, même ndenge nazo voyage, naomema mpe kaka na niveau ya festival. Donc nani nalongola yango jour moko, ekomaka 4 jours. Papa Griff, okota danse nini ezalaka? King Kester aza kosala yango na podium, so azoyemba biloko na ye, mais lelo ekoma sapeur nyonso mpo tondimi efa beta eloko oyo bino bobetaka boye, bino mo basapeur. Ça, mpo moto azala sapeur, bacritère ezalaka nini? Et pour être sapeur, il faut être comment? Bon, mpona kozala sapeur, la sape, c'est toute une philosophie oyo il faut motu aétudier. Ozo comprendre, la sape, c'est une science qui est très importante dans la vie humaine sur la terre, qui nous enseigne l'hygiène, la propreté et qui donne la qualification d'une personne physique. Nous reconnaissons les élèves de l'école primaire à travers leur uniforme. Nous reconnaissons les magistrats ou les avocats à travers leur robe, à travers leur toge. Nous reconnaissons les docteurs à travers leur robe. Donc, nous reconnaissons les militaires à travers leur tenue militaire ou les policiers à travers leur tenue. Nous reconnaissons aussi les filles à travers leur tunique. Donc la SAP, c'est quelque chose normalement dans la réalité des choses. Ça peut nous rentabiliser beaucoup d'argent. C'est pas pour rien, comme tu l'as dit, dans des activités de la commémoration de Stervos Niarchos qui se déroule chaque 7 février, il y a des Occidentaux, il y a des Blancs, il y a des étrangers qui viennent à chaque fois, année, qui payent leur billet et puis qui se prennent aussi en charge dans des hôtels. Tu vois, les transports, ça fait entrer les devises dans notre pays. Mais par contre, Là, toi, tu ne mérites pas. Oui, je ne mérite absolument Tu bénéficies à rien. Je ne bénéficie rien. Peut-être je bénéficie les injures. Voilà. On doit revenir. On doit revenir. Donc, tout ça, ce sont des choses, notre gouvernement, normalement, il devait prendre ça au sérieux pour comment, rentabiliser encore beaucoup d'argent que nous pouvons vivre. Des devises. Mais malheureusement, dans notre pays, même si tu es une très bonne idée, mais quand tu es africain, donc les gens vont voir ça. Il y a, comme je viens de le dire, il y a beaucoup de gens qui nous suivent partout au monde. Nous parlons de Papa Griff. Il y a bato bamona ye nani te, bayokaka ye kaka. Na biso na Congo, na Afrique, lelo na monde, tokomi célébrer le 10 février na République démocratique du Congo grâce à lui. Date wana ye moto atia yango, aza nanu. Ah, kaka te, Je viens de le dire, na Afrique, na monde. Na Afrique, na monde, donc na Europe déjà esalamaka, ekóma kosalama plutôt. Donc bato ya Niarcos bakóma. Ça fait combien de temps opesa biso date wana? Bon, na bandango depuis 2008. 2008, aujourd'hui nous avons 20 20 et 11 ans, 12 ans. Non, pas 12 ans. 2008, ça fait. 16e année. 16e année. Voilà. Voilà. Donc so otali na Braza mpe baserenisaka, mais bon, eza eloko moko eza normalement efalaki ezala festival moko oyo eza kose déplace. Année oyo tosali yango ntango mosusu na Congo, année prochaine toke na Congo Braza, année prochaine toke na pays mosusu. Na bapays mosusu. Ta lelo banani mpe bakosi na kati ya idéologie, baivoirien, bacamerounais, toetambola nango ti partout na mikili. Malheureusement, mboka na biso, bon, il faut soki akokufa, soki okufi, après nde baluki bakotala de quel niveau bakoki kohonorer yo, pense na yo barécupérer yango. Lelo oyo, Papa Griffe, olobi ebele. En tout cas, ngai naloba kolela, olela trop na nkombo ya gouvernement congolais. Nini oyo eshokaka yo ti lelo oyo otala gouvernement congolais koaider yo na tout ce que tu as fait dans notre pays et basungaka yo te? Po oloba trop, vous avez na wana baministère oyo. Naoloba trop, mais naoloba mpe bien. Omoni ministère ya industrie, ministère ya petite et moyenne entreprise, fonds de promotion culturelle, ministère ya plan, ministère ya, comment dirais-je, culture et des arts. Voilà, oyo eza ministère na bino. Nga na koluka bango te. En réalité, omoni, mondele azalaka mwana mokie, abotami, baotala touche na ye, azosimba mwa ntango mosusu, azocréer bakaro, asimbi okofeta. Tosalaka, bazala besoin na ye, baluka baencadrer yango. Omoni, même na bafootball, si natala jour mosusu documentaire ya Maradona, bandi bamakambo ebele te. Sikoyo epai na biso eza ndenge wana te. Naza kodéplorer, nalelaka, namilelaka mpe nakomilelaka kaka. Pourquoi? Parce que tala lelo kuluna ekomi koprimer. Or bakuluna wana, bakidnappeurs wana, eza kaka branche moko ti. Mais soki bapetits wana lelo baprendre boulot, ayebi ke nakosala sapatu boye, nakosala sandale boye, nakosala lipapa boye, nakosala sac boye, nakosala ceinture boye, ça va lui permettre de gagner ne fût-ce qu'un petit moyen qui lui permettra aussi de survivre avec sa famille. Mais quand cette hémorragie là ezocontinue toujours, mais biso baencadrer oyo tozali, toza na bamoyens te. Pourquoi pas nous donner des moyens pour encadrer tous ces enfants là? Comment moto moko alingi azala na autant de immeubles? Pourquoi moto moko alingi azala na autant de ferme, ozala na autant de parcelles? Pourquoi non? Tokokufa na biso, tokotika ngo. Donc elinga kozala nie, oza na ndambo, oza nango ndambo, oluki eske neti ngai, ndeko nanga, nalukaka na ngai ya to te. Mabele eza ebele, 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 ebele. Ana baso ozokende bakikole, babana, opesanga partie na nga, opesanga partie na nga, et puis osombi bamatériel. Soki bino bokosimba finance, problème eza te. Moi, je vais rester dans la technique. Mais osala daa badémarche wana, okende na ministère koluka kopropose bango idée na moto azalaka na idée ya bien, ezalaki kaka bien na biso. Ntango azali premier ministre. Kaka ye comprendre, mais le reste, ntango bacomprendre ngai, nga bacomprendre bango bien, tozalaka ndenge wana. Bozalaka ndenge wana. Aujourd'hui, nous parlons de Papa Griffe, nous parlons que de lui aujourd'hui parce qu'il a beaucoup de choses à faire ou il a fait chez nous. Parce que baidée eza awa, je vous dis, baidée eza awa. Namoni avant te kóma na ndenge déplacement, ndenge azali na Amérique, bomona na kati ya émission ya lelo koma Dino Masampa babalancele bino atamboli na États-Unis d'Amérique. Mais ce que j'ai aimé, habillement na ye, po bato ebele mbala liboso mpe taki na États-Unis, mais habillement na ye, namoni koma mindele baoféliciter ye, koma mindele baondima ye. Premièrement, naobi na oya, mais nayaka mamoni na ye. Papa Griffe, idée wana ya kolata osangisi États-Unis d'Amérique, nde tokomona boye, Dino Masampa olakisa biso na régie, na RDC, yo moko moto otongi yango ou bien osalaki commande pa batailleur basalela? Non, omoni, na histoire na nga, coupe couture eza na kati. Mais sauf que ça prend assez du temps, bénéfice eza moke. Prenez un exemple: otonga sapato molai boye te, na jaquette mpe na chemise otonga molai, na sapato otongi kaka ndambo. Sikoyo ezobebisa nga mokongo trop, nazozwa lifuti moke. Na cordonnerie omona mpasi ya trop, ndenge omona na ntango mosusu ndenge otonga veste te, mais oza mwa mieux rémunéré. Donc allez-y comprendre, il fallait kaka naza moto Soki eza non, soki eza na une activité oyo nalingi nakamwisa bato, là je vais prendre tout mon temps pour faire. Neti collection wana ozomona wana eza mpenza papa griffe. Sikoyo tala sikoyo ba réalité ezoya. Nalingai na dévoiler lo nabimisela omono, je me réserve lokola nano nasilisi yango te, lokola nano nasali yango te. Oyo eza 100% star, bato ebele bazwa ata mwa esengo wana. Soki bazwi yango. Po partout omoni bato ba page ezozwa. Baolela yango mbongo. Ah, donc eza œuvre d'esprit. Baolela yango mbongo. Donc bazalaka ndenge wana, jour ebima nayebi so masala na bor nayebisaka yango déjà komomona yango na banzela. Lelo toti oloba wa Papa Griffe, bapage namoni koma bandeko na nga misusu ya basaper bazoloba déjà. Lelo nalingi oconfirme biso, ezalaka honorable Zakari Bababaso moto amema basaper na poto ou yo mpe ocontribua na idée ou ocontribua financement na départ na bango to batindaka bacollègue no basaper basubano bakokepa na yo oyo bakendaka liboso lusiton bakindingu ya pas mal de gens bachancelier oyo bakendaka? Omoni. Ebele baloba na nsima. Nayebi te pourquoi bato bazanga, nayebi te pourquoi bato balingi kaka kokosa. Ozomona, nous devons essayer d'apprendre aux gens pour qu'ils parlent au moins la vérité. Zacharie, ce n'est pas un sapeur. Il faut bato bayeba ke Zacharie azala sapeur te, akozala sapeur te ti jusqu'à dernier demeure na ye. Mutu akoki kopesa chance wana ayeba makambo ya kolata ezalaki ngai. Nazoyebisa kaka vérité. Tobandi émission bien, obike ya otala yo. Nazoyebisa kaka vérité. Obike na otindela émission. Oui, tindela ye, akoyebisa yo oyo nga na oyebisa yo. Comprendre? Omoni, Zakari toyebana na ye avant bapetua na tu. Zakari, biso tu tozalaka na oser te. Zakari, ntango Manda Tiebo ake mikili, batikeli ye espace. Ntango Manda Tiebo azongi, babotoli espace. Alors chaîne nationale ezokanga na 0 heure pile. Ekomaki sikoyo problème moko ya koluka moyen ndenge nini bakoki kopesa espace. Bayopesa espace na 0 heure. Oyo heure oyo ezalaki RTNC etie hymne national, nde heure bapesa ye Zakari pour que Zakari émission évolue. Comme émission yango ezalaki Mélodie en Vrac, azalaka na invité na ye principal, kombo na ye Papa Griffe. C'est là où na bandaki kose déchaîner, kobimisa baidéologie ya safi, bamapepe dama monde d'analyse des pensées philosophiques pour le développement des différents arts et métiers d'habillement. Nazobamama IZS, Université centrale d'études pour le développement de la SAP, nazobamama Institut supérieur de la SAP. Nde c'est là où Zakara asepelaka na nga, comprendre? Et puis tocontinuaki chemin ndenge wana na kokende ya bana wana ya poto. Nayebisi yo nalongola lunette po atala nga. Non, c'est-à-dire soki baodéformer histoire, moi ça m'énerve. Ozo comprendre? Ça, tozwa source. Ata un franc congolais apesa te. Makambo wana nalobi, makambo wana ayebi yango te. Ocomprendre? Sikoyo bato bake koluka Zakari, banguna na nga oyo basalaka nga mabe. Nkombo ya petit wana ezalaka Yves Sambo. Projet eza ya nga, bato basepeli na nga nde nalataki etekama na avion na journal moko ezalaka nango, nkombo nango efo ezala New Look be Look New, c'est comme ça. Moto ya na idée wana, petit na nga, nkombo na ye Yves Sambo, asengaka kanga nga foto. Kokangaka ye ngai foto nde eboti poto, eboti poto. Tobandi baentraînement na Académie de Beaux-Arts na avenue Beaux-Arts. C'est là où on avait commencé cette aventure. Alors il était question tokende 10, bango batie 5 bango. C'est là où moi j'avais fâché. Nde sikoyo nde nasilikaki, konesanga bake sikoyo kobatama kota Zakari, mpo soki nayindiseli bango na but de confiance, ekosala faux. Ocomprendre? Bake oluka sikoyo chemin babatama mpe na motu moko comme Zakari, mpo nga na Zakari tobanda koloba na lisusu te. Voilà, ye sikoyo akomaka kolakisa ye contribution na ye eza nini. Ntango baye, atindi caméra, bafilme ke baye, mais Zakari te. Zakari atinda bango na mikili. Nalobi na yo, soki otuni, akoboya yango. Soki otuni. Omoni bapetit wana bakoboya yango, mais soki batindaka lelo, baboya yango kwani. Mais lelo Kindingo aza na raison de dire que Zakari Bababaso, biso nde tomema na poto, emema biso na poto te. Tu vas avoir raison de le dire aujourd'hui? Te. Comment ça? Te, moni petit wana faut azala sérieux. Non, je me contredis pas. Mpo na vol wana te, zela, zela na explique yo. Na voyage wana, Zakari azala na makambo wana te. Comprendre, tozoloba vérité te. Non, je suis là pour bango batie 5 ngulu. Cinq ngulu batie basapeurs. Non, nge ezalaki natia ngulu te. Nga mpo na nge ezalaki spectacle haute en couleur. Il faut basapeurs nde. Korépéter, basapeurs nde faut bakende. Lelo on est là, baprésident. En tout cas, ce que nous avons aimé, éclaircissement na yo. Ndingo wana raison te ya. Nga omoni même Zakari tosolaka te. Bosola su te banda wana? Avant wana, depuis 2008. Ti lelo bosolaka te? Tosolaka te. Bokutana mpe boye? Même vieux na biso Mozitu abengaka biso, tokutana, tosola te. Oya te? Nga na batama na station. Ouais, station. Station eza liboso wana. Ye akomi avant rendez-vous, ezalaki ba heure oyo ba 15 heures. Comprendre, vieux azobenga nga, nayebisi ye nazoya pine, toboki Zakara vandi azozela. Oya pe te? Kasi vieux ayebisanga vérité te, asolisanga na ye, naboyaka. Ocomprendre, donc naza na intérêt te napesa ye raison. Ozo comprendre, petit Muzeki Ndoki, nga nayebi. Muzeki Ndingu. Te, Kindingu nayebi te. Nayebi kaka Muzeki Ndoki oyo azalaka 1 mètre, asukilako na loketo. Te, mutu akosukelaka a grand P. Kasi ye ya na grand P. Bafabi boko te. Te, ya na grand P. Ye aza Congolais, grand P aza Te, baba Africain, baba Africain. Tala bango mpena bambo. Muzeki Ndingu, ozoka papa na yo. Muzeki Ndoki. Comment tu peux appeler quelqu'un ndoki na télévision? Po alie mwana, alia basœurs na ye, alia basœurs te, nabosani, alia basœurs na papa na ye. Basœurs ou bien sœur? Deux sœurs, deux sœurs. Histoire connue. Tala yo ya azonga. Nalobi eyebani, boso azongisi alingani, nga mpe nazongaka te, azongi bamama, azongi trois fois, esai nini? Olia. Nabakisi lisusu, akenda kotala mare na wesi, azolaver, amonaka bord ya mare, bule kaka buka mare. Te, mamo ya boti oke mona. Nzoto kisi esengi ndenge wana. Nana kisi. Nalobi ntango bokie pa mori mori, oyebi mori mori? Mo c'est qui là? Mori mori, jo mo apesa bakisi soki ya bale. Te, nga nayebi mo nda travaillaka na bajoie. Te, nga nazoba mori mori. Ok, nga nakende pa na ye. Nabi po nini tosolo na biso, masolo eza sérieux te. Non, mais là, tu viens de le dire, il y a beaucoup de gens qui nous suivent qui ne respectent pas griffe. Ntango obenga moto ndoki na télévision, azalaka na bakisi, alia mama, alia yaya na ye, bayaya na ye, akenda kotala mama nini na douche. Donc soki bato baotala biso ebele, balingaka vérité te. Te, vérité oyo tolinga toyoka. Vérité yango wana nazoba, vérité yango wana nakokosa te. Mais qu'est-ce qui passe aujourd'hui entre Papa Griffe et Kindingu, oyo aza moto azalaka na yo? Nous avons des preuves, épreuve wana otambola, ye azolanda, azoyemba na nsima na yo. Voilà, oyebi histoire. Mais je connais. Non, problème eza que nga nakolinga te olia famille na yo mpona nga. Je parle de Musée Kindoki. L'autre musée là, moi, je parle de Musée Kindingu. Te, moi je parle de Musée Kindoki. Olongoli Kindingu, otie ndoki. Nalobi je parle de Musée Kindoki. Kombo oyo oyebi. Aza 1 mètre 20, ya na grand po nalingaa namema ye, ya na ye akomelanga ecio, akoya na ye pamba. Petit nini na ye? Musée Kindoki, impoli, akenda ata mare na wese, moyibi mpe ya likambo, mpo azalaka kobe. Est ce que moyen eza te na likolo mwa parti omema ye? Namemaki comme bagage ya mo, oyebi DGM oyo baa na aéroport, bato wana baza makasi na boulot. Vous me permettez la seka, omema ye lokola bagage ya me, ye moto aza motu. Mais namemaki lokola bagage ya me, aza moki, ye aza mokuse te. Ye nabi so ogumbi ye na sac, okobakisa biloko mosusu. Sikoyo eloko eboma ye nini? Mbebo eleka, eboli mbebo eleka, ntango naokanga etire te, ekanga te, nde mbebo nde moto erevesi. Alobi areprésente basapeurs ya Congo na 9e Jeux ya Francophonie. Yeki ndoki. Il était là na stade de match. Oza wana, eza nini? Eza wana, eza jeu te, nga nakosala jeu. Baloba jeu, baloba eza jeu ya Francophonie. Soki balobaki boulot de la Francophonie, nde bolingaka kutanga. Baloba jeu. Jeu ya Francophonie bonaka esali na papa mokolo lokola nga boye. Équipe nationale ezalaka wana représenté par Kindingu. Na équipe nationale? Basapeurs, Kindingu apresentaka bango. Bon, nga moko coach naza te, est-ce bale wana baconsidérer yango? Donc baconsidéra yango. Te, mais natuni, tokende boye, équipe moko ekebeta quelque part, coach aza te, baconsidéra yango. Merci beaucoup, lui c'est Papa Griff, on ne peut pas rester là, nous avons beaucoup de choses à apprendre ou à confirmer. Comme je disais, nous avons vu des émissions, des émissionnettes, bah, équipe nationale, oyo ya Papa Griff, parce que ebima pe ebele. Papa Griff, équipe nationale ebima ebele. Nalobi, hein? Nalobi, hein? Tosola bien. Voilà. Moni, na monde tout, il y a des vrais, des faux. Na monde na bino na presse, ba faux bazali. Bazali. Ça c'est vrai. Na armée, ba faux bazali. So omoni ntango élection, omonaki bariban, bafoto partout. Donc bato mosusu bazokɔta pour envier, mosusu azokɔta po ayiba, mosusu azokɔta po bamona ye akomi député, mais par contre aza na vocation wana te. Alors na makambo ya SAP esalama ndenge wana, c'est-à-dire quoi? Bato babandaki kolandanga, oyo bazolakisaki bafanatike, lobi bakomi na posa bakóma lokola nga. Eza kwa ya Satan te. Satan aloba na amati Jésus na ngomba, alakisa ye Jésus, ayokela ye po apesa ye nyonso. Mais créateur, c'est qui? Ozo comprendre? Donc monde ya nango ndenge wana. Le plus important ezali na kaka kokuta, nazosila te, donc nazolemba mpe te, naza kaka, voilà. Lelo Papa Griffe, baimage yango baolakisa biso na régie, comment oprestaki va même okendaki kaka tourisme te, tourisme te que nous pouvons dire aujourd'hui. Okendaki kosala nini na États-Unis? Tourisme ezalaka ntango nakendaki na New York. Voilà, première fois okendaka. Après 30 ans, deuxième fois nde naye kokende na Atlanta. Ezalaki sous tourisme te. C'était toute une invitation, c'était toute une Nana apesaka mission. Invitation gouvernement américain? Gouvernement ou bien américain, nga kanisi lingo bagouvernement na biso. Non. Bon, bazala. Comprendre, voilà. Donc les États-Unis bapesa ye invitation nde j'étais contraint d'y aller et puis j'étais parti, j'ai excellé sur trois plans que j'étais parti pour la faire. Et voilà pourquoi ça donne encore une production pour que je pars encore avec d'autres artistes et je le ferai. Voilà. Bientôt là, naoki na Afrique awa, ozokende na bacollègue na yo basaper, baoyo barepresentaka Papa Griffe, soki aza na Afrique te, soki aza na Congo te. Eza ya solo, okende na bango? E soki okende na bango, omema 2 3 personnes, okende na délégation ya combien de personnes? E booke osala nini? Maloba oke tourisme oyo okendaka 30 ans passé, ou bien bookende spectacle? Sauf imprévu, il faut tokende en avril, mais faut nasilisa makambo ya baniakos, bapapa, hommage na bango awa, et puis baémission na to eleki kuna mpe tokosala yango pour ezalaka kuna mpe nakotisi, mpo je suis un créateur. Nabeta stade municipal na sap na nabeta. Yo beta bastade. Voilà. Ebele ya non, nous avons des images. Ya batriomphal, babiloko ebele ebele ebele, c'est toujours Alors sikoyo nde moni nalingi napesela yango sikoyo kote ya libanda pour que écart etikala kaka entre l'élève et surtout bakimaka classe na professeur oyo azopesa leçon. Voilà. Faut sentir précision. Merci beaucoup, on ne peut pas rester là. Là, nous avons dit des sapeurs. Lelo oyo Papa Griffe ana bacritère ebele, ana barôle ebele oyo aekarnaka na mboka Congo, en dehors d'être cordonnier. Lelo, vous voyez, grâce à lui-même, omoni kalati Montréal Dino Masampu, tu peux prendre ça aussi. Omona ye moko moto acréé chaussure oyo. Papa Griffe a créé chaussure oyo ye moko. Oyo eza poso nini? Ça fait combien de temps? Oh, lion. Oh, lion. Ezo combien de la mort, la vue, la mort. Ezo combien de temps? On osala yango 3 jours. 3 jours. Donc poso ekauki déjà dans Non, esi ekauka na yango. Sikoyo esengaki il faut nazwa temps na nga ya komeka kotanner yango lisusu davantage pour permettre ke elemba et puis esala mokolo. Y-3, Yohji, Adidas, Papa Griffe asangisi yango. Nayebi te, Papa Griffe. Naosala promotion bapeti na ngai. Problème te, olati bango. Baza bacollègue quelque part, bango mpe balata. Bango nyonso bazalaka bapeti na bavie no bapeti. Te, vie na bango na mosala na vie na bango. Lelo Papa Griffe aboma âge leta ala 55 ans d'âge. Ça va, félicitations. 55 ans d'âge, donc merci. Et puis natikali na 45 ans. Yo da otia daa na santa. Nayebisa Nzambe tokozaka te bongo mona te bapasteur ebele yanga na kondana. Oyo na raisonné fe la biso Montréal oyo Madame Gisèle Fula pena plitra ya mala papa azabi kinkese mo yemene alotisi ye ndoto alongwa na bana viva. Donc eza ndenge wana. Donc natikali na 45 ans na nga. Mobimba na obeta yango et puis soki na vide yango comme ça na vie, voilà. Ndenge biso oza bato oyo bapasteur banégligea nde naotaki koloba, normalement en réalité toza bato oyo balekisaka temps trop te kaka offrande, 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 mais faut mpe bateyaka biso, c'est-à-dire oyo eza incarnation ya roi Salomon. Donc toza déjà bato oyo Nzambe apréféraki déjà que Bible elobela. Donc moko te na alata lokola biso, mais c'est pas un problème. À chaque chose il y a toujours des fondeurs, pas de problème, mais on est là, on est là. Tu es là. Lelo tosisi na biso Papa Griffe, nayebi oyo ozala na vérité devant caméra na biso, oasili biso toloba vérité oyo ozomona na oyo oyebi na musique congolaise. Na quelque question topose oko tokoma na biso na suka. Mais pourquoi pas? Merci. Lelo Adolphe Dominguez, JB Mpiana, Bozi Boziana, Koffi Olomide, si on propose à Papa Griffe ositele biso motu moko be mibale oyo lelo so otali obi lui c'est un bagarreur, c'est un sapeur, tokoretenir ye mpe soki lelo toreprésente Congo na kota musique na sap, tokozwa neti banani? Que ce soit la musique. Te, aya siko en tant que moto areprésente mpe Congo na elamba, non na musique, na bato na ntangi wana nous avons. Kaka na kombo ya liboso tangaki, kaka na kombo ya liboso. Tu peux interpréter aussi. Te, na interpréter ndeni po yo moko otangaki yango. Soki nani napesi kaka mwa idée, komona esuka na zi. Non, tu peux citer, aotala yo, aotala yo. Nga nasitaki Adolphe Dominguez, nasitaki Koffi Olomide, nasitaki JB Mpiana, nasitaki Bozi Boziana, Koffi Olomide. Kasi te, ozomona ositaki déjà. Ok, mais toi aussi tu peux interpréter. Bozi Boziana. Ah, donc. Ezala na chant, ezala na forme. Soki otuni bato tu wana, bakoyebi biso te koluka biso baproblème te, eza vie wana. Ok, Bozi Boziana. Bakoyebi biso mpe clair, babakisi eza. Adolphe Saper. Bakoyebi biso, bakoyebi biso clair. Adolphe Saper te. Yokana ye biso, bakoyebi biso clair, eza vie ya Papa Griffe wana, api vie na biso. Mais makambo na bango troisième génération, biso okotaka te. Biso badolphe oyo tobetaka baforme, mais na quatrième génération na baJB akokabola ndenge wana. Et puis bakoyebi biso te Koffi ya moto arumba. Oh. Bakokabola ndenge wana. Bilamba nyonso alataka tomona. Nalobi na yo, Koffi alataka bien, alataka bagriffe, mais soki omeki otia ye na makambo na saper wana, okomolukela na problème. Nakota makambo wana te, okomba. Solo. Ndekai nde na rumba. BoJB, mokonzi ya bayoji oyo olati oyo, mokonzi ya bayoji. C'est vrai ça. Papa, oh, JB Mpiana, mokonzi ya bayoji. JB akoma otonga nde. Alataka. Pardon, pardon, c'est intéressant. Voilà. Akoma couturier lokola nga. Couturier te, ye aza. Couturier te, sikoyo ozotia na makambo ndeni. Mais mokonzi ya bayoji. Na ndeni. Masombaka yango, tomonaka ya barobe, ya banini, trois pièces. Ah bon, eya mpe mabe te, lokola eza makambo na bango ya wenge, makambo ya bawenge. Basaper wenge te, basaper. Te, basaper kasi catégorie par catégorie. Eza ndenge oza journaliste. Bino na bamago boza na bara na bino. Mago mopanisa mobali Nzambe. Voilà, ozo comprendre, bino na bamago boya bamama na bajournaliste selon réalité ya presse. Sikoyo soki otali mpe bamosusu wana. Bazali ba Isaac Mai, mona mutu na wana. Isaac Mai, Isaac Mai ya journaliste, ye mpe azalaka na logique moko ya bien. Ozo comprendre, tosuka na kaka wana. Balobi kaka ke bajournaliste boza niveau par niveau. Ça, c'est vrai. Ya minyato mpe bazali, ozo comprendre, neti Gisele. Gisele Fila pena plitrao. Voilà, classe ya bamami elela, ozo comprendre, baniveau omona bamosusu bulu yeke bazofinga na écran. Donc nkombo ya peni bien, bamakambo ya bamare ekóma nango kaka ndenge wana. Non, mais non, oyo eza journaliste oyo abetaki. Mais félicitation. Non, wana baapeti na nga, bango tu wana bapeti wana bafere nga kuna bengaka bango lifala. Lifala nde nani? Alifele kasi nani? Bapeti na nga badi ebunda. Omoni ezalaka esengo ntango ozotala yango, bapeti baza koévoluer, oza comprendre. Bamisiki oyo ntango biso banda yango na bavie wendo, bagrand kale. Te, yo musique otyaka te mpo banga boye yango renia te na musique. Non, korenie eza mosusu, musique eza mosusu. Ntina ngai natobetela bango, nakoboma motu na ndule. Atungaka yo, osaka na ngai na ndule. Oyebi nini, nabetaka ndule na ndenge mwa osakana te, ocomprendre. Bon, soki bato mosusu baleki nga na mayele mabe, etali bango, eza mayele mabe, mais. Art musical. Comprendre, toyoka accompagnement, toyoka solo, toyoka mi soliste, toyoka na base, contre base kuna ezotomboka. Drone ezali wana, synthé ezali wana, toyoki voix ténor, toyoki première voix, toyoki léger, toyoki lourdeur, toyoki mpe tierce, oyoki mpenza solfège, oyoki arrangement, oyoki nini, chœur, oyoki mélodie, oyoki chant ndenge ezoloba. Ah, papa, tika. Là, nous avons eu le temps oyoka makambo Reddy Amisi abai na 100% Star. Toyoki so yo sitango un bon chanteur, faut tant ozala na biloko oyo olobi, oyoki mpena bainstrument, oyoki voix. Sikoyo Reddy azolanda ndenge azoloba. Te, yo olandi Reddy po ye moto alobaki liboso. Te, nalandi émission wana te. Sikoyo yo oloba ya olanda, yeba te no émission te, nga nabi ye moto alobaki liboso. Non, est ce que nga na critiquer Bayebo? Oh, critiquer ndeni? Bayebo, c'est un bon chanteur. Là, tu confirmes. Wana mpenza na kosala blague te. Omoni Bayelo Kanto, mama na chanteur, lelo oso eza mpena recrutement, nakende na bato Bayelo yaka azala. Kote comprendre te, nabi tozobima libanda mboka na mpona baartiste, yo mpona yo, nga natika Bayilo. Nabi oyo wana motema, natika Bayilo te, zelano natika Bayilo na mpona grand père. Bozi boziana wana vie na olongola relation mi ba musicien to. Bonga yo bunu ezali nga na bapona ya relation. Tala, omoi Congo mobimba, grand père po alobaka te. Voilà, bon chanteur. Moto ayemba Michael Jackson avandi na Afrique du Sud, azotala ye, eza kaka Bozi. Merci. Azozwa trophée Michael Jackson. Merci ye. Ye kasi nautoyebi biso te, Bayilo, Bayilo avie na ngai. Omoi Bayilo kolanda te mpo na sapeur ou bien batitre ebele banini, Bayilo vie na nga akuba nde omonaki wana. Troisième te, nadi Bayilo koto grand père koto todi évide te. Nazelaki ye, nakasaki moko otanga te, lalo aza te la musique. Te. Voilà, so nasali mabe. Non, ça va. Nous avons compris. Nabi omoni biso trois na toza na mama na mayele ya ndule. Po bolata mpe basapeur batelemi wana. Kasi ti. Merci. Bayilo na otie wana, nga bi obetaka bagilet. Oh. Sikoyo nana alei na gilet? Bozi, Bozi ye tokende, abeti bachapa boliti, omonaki na bachapa boliti. Yokelani. Nase kasi classement kozala bongo, kanisi Bayilo alata gilet ya pamba, gilet kaka na mokadi boye, akei rien, alata gilet na mokadi te. Soki ezaki enlevé de rideau na concert wana, bazala ye solo ya producteur te. Soki andimi enlevé de rideau, soki producteur abi tozala mpe na levé de rideau, nde oyebisi nga esani. Nabi JB mpe l'arrivée de rideau ya Papa Griffe, Werrason l'arrivée de rideau ya Papa Griffe. Na lunette, zela poto, zela poto, se comprendre, zela poto, se comprendre. Réal, limbisa biso, biso komi kitoko, limbisa biso. Tozobeta na bapetio, par exemple balile. Gims baza wana, bato. Mais Gims na otindele Reddy. Yo tina. Reddy akobeta ye na ndule mosika. Yo za coach. Oyebi nini, ye elongo azoregretter eza nini? Troisième République. Yo ocompare Reddy na Gims. Bayilo, Bayilo moto asala bachanson oyo oyokake mobola azwi courage. Voilà, bafait de société. Ozo comprendre, olobi yango bafait de société. Oyebi tio wana, nayoka ye na baplan mosusu, nabeba ye na momi d'abord wana, bafifi ngako baziza te, bafifi nalali te butu ya lelo, ekomelanga mpe nalali te, namoi mpe na Bayilo avene bato nga yakotikela ndule un jour bango. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Là, vous avez compris. Papa arrive avec lui, c'est toujours comme ça. Nous avons toujours comme ça, c'est-à-dire la vérité. Ça n'engage que toi. Ça n'engage la population. Non, moi je ça engage la population. Oh, yo, omoni, oyebi eza esi mabe. Donc yo mpo na yo, yo mpo na yo. Wenge est arrivé de. Non, c'est là tosisa, tozoya oyo ya Wenge. Donc ye mpo na ye, Bayilo kaka nga mo mutu nandima ye, bato mosusu te. Bayilo partout. Non, makambo olobi yango wana. Ça engage toute la population. Merci. Nous sommes arrivés précisément à la fin. Qu'est-ce que nous pouvons retenir? Ce que vous pouvez retenir, yebaka Wenge ebetaka bien. Lelo oso ye, nga na deux production, natindi bango bakende boye, komona bango mabe te, baodefendre nga kala, ata nga naza te, bobeta, ocomprendre. Bakobeta mpe badefendre nga. Soki baya bango tu. Oh, yo eh. Wenge bango nyonso. Bon na ba wenge moko na pona wenge nini? Eza te. Eh, tika biloko wana papa. Na bango nyonso tu. Yo tala ndula stade te amato. Tozongela yo. Tozongela papa Griffe avant que eh. États-Unis tokoya mm. wana mpena tokoya émission na 7e rue wana mm. na place commerciale bomona comment maison ezalaka. Eh. En tout cas moto oza na besoin lata lokola papa Griffe. Mm. Ba chaussures oyo congolais asali moto ya mayele eza dire eza vraiment na dire hein. Koloba teke mpo congolais asali yango en tout cas bakonzi ebele balata ba chef de l'état bato tout balata mais basutena nga te. Ba orépété wapi papa Griffe na ah, ouais, numéro na téléphone ouais. Nazo répété chaque mardi chaque orchestre mondial. Voilà, orchestre mondial. Chaque mardi. Chaque mardi nazo répété epai ya Alain Carré na université, université voilà. Numéro 15 chaque mardi pardon. Biso tozalaka wana 100% star ezalaka wana chaque mardi chaque na 16h. Chaque mardi na 16h voilà yo ozalaka mayele trop à part so baye whisky mais ozalaka vraiment intelligent okangaka et puis sala kaka ndenge wana whisky après émission avant émission boye eloko ngai asepela nango. Malheureusement sponsor na biso atala biso tomelaka yango te. Te kobanga sponsor te sponsor bango moko mpe bayaka bato te. Ah. Donc chaque yo olingi olobaki bato par exemple télévision TV5 batalaka TV5 na TV5 batalaka ata RFI te voilà. Donc chaque mardi à partir ya 16h naza bongo epa Alain Carré na avenue Université numéro 15 donc Yolo Médical quelque part wana avenue Université et chaque jeudi naza bongo na couloir Madiakoko na avenue Masimanimba très intelligent non. Numéro 40 à 40 bis voilà. Donc Masimanimba à 40 bis juste na couloir Madiakoko. Et puis pour finir numéro na ngeza 081 plus 243 plus 243 081 90 70 290 081 90 70 290 donc avec toute humilité so benga napesa pe téléphone epa motu te epuis nakanga. Nayebi ke bato ya mbongo baza baotala yo boss Pablo King le grand déclarant na Angola azotala yo et Fabrice Kitanvo partout na bajogo na Afrique du Sud. Nayebi ke ntango lobi boye bakoya basala bacommande ya bachaussure ese okopesa bango mpe mbote boss Pablo King le grand déclarant. Te eloko ngai nakopesa bango mbote napesi bango mbote en tant que ba œuvre humaine voilà. Bato lokola nga mais en ce qui concerne l'art soki nanu na dame te namona ata misala nango epa na namona misala nango epa na yo oza journaliste ya monene ketch mpe komona ya grand cameraman oyo masa na ngai Jires Jires voilà. Alia mpe kitoko na Dino Masampu ekipe Masampu sa star. Namona mpenza mwa changement. Voilà. Eza te batiki yo kaka na ketch heure ngo namona ata Mercedes 680 ou bien Fabrice Kitamvu Pablo King Boyoki. Donc comment na bango banani? Fabrice Kitamvu parking ya Badjogo ya na Afrique du Sud. Parking ya Badjogo na Afrique du Sud. Voilà, Fabrice Kitamvu. Sala œuvre namonaka même que osali quand même pas ce sont des journalistes voilà. Nous nous respectons et puis Boss Pablo King bobwakaka kaka ba 500 yo benga bango ba boss kaka mpona ba 500 kaka. Merci beaucoup, nous sommes arrivés. Na critiquer bango te na lingwa monte mata. Ah OK. Baolanda yo. Boss ba boss ba otala. Ba boss na ye. Donc bobakisa ata mwa montant soki monte bakisami numéro na ngai wana napesi na oya confirmer que ba ba. Merci beaucoup. Pour l'instant na confirmer kaka bana Afrique du Sud na olobi Afrique du Sud na Angola. Mais ce qui concerne les boss. Ah, babenga biso te. Merci beaucoup, nous sommes arrivés précisément à la fin. J'espère que vous avez compris et vous avez aimé. Bon, continuez toujours. Dieu merci Madinga Ozala pour nous envoyer sa information à temps réel. Merci Arlette Magema, espoir de la jeunesse depuis Paris. À Dynamo Kabemba, la belle femme, elle c'est la lion depuis Paris. Wana, et vous allez ebele, ebele. On se retrouve au prochain numéro. S'il y a quelque chose à dire, nous sommes là pour vous dire. Okay.